Mbote, mbote, bala na biso ya chaîne na biso Etat de Bilo Immobilier. Mbote, ba téléspectateurs na biso. Na isa bino ano te kozonga simate. To kosala kaka efforo ko lakisa bino, bilo ko neto lakisa bino. Place ozo mona zambo ane zamboka. E daye, soko talibye, imaji moga mutu kwa ngwana zo leke. Mutu kwa ngwana zo leke. Soko talibye, imaji moga mutu kwa eza nzela fati, route fati angwana. So mona mutu kwa moga eza wana. Kuna mtu wezana barabara na kati ya mboka. Ndene yako la kisabino ferme weo. Tozana 2 hektare hao. 2 hektare wana kono ngo a deside ateka ngo. Na village Balimu, cité agricole. To 2 hektare zawa ndeko a deside ateka ngo. Donc achawa na Valeria, $700 a deside tema zana posa mbongo. Ndeko bilo wanyo suzo mwona hao na ferme weo. Eze weza demi hektare. Demi hektar oyo baloni ya nguba na masango. Muto kwa za plasa kwa sumba plasa oyo. Bako solana ye biloko nyo seti kala ye. Tseke, awozera sute tare kon denge za lake ya longo la teme. Ya viko mazana posa mbongo. Muto nyo sa kwa sumba awa. Do bako solana ye. Biloko nyo seti kala ya ye. Mofre, tozo kufanza la pama na Kongo. Tala ba masango denge zo bima. Oto zana bilan oyo zo mwona oza masangu to benga masangu yangoye. E pi tala degre ya pondo. Oyo zana nzete ya pondo ha. Tala sante. Tala sante oyo zana nzete ya pondo na biso oyo. Awa ndeko loni pondo, nguba na masangu. Espaso onyo seza espasa demi hektare. Kuki end hektare te. Ezali demi hektare. Le demi hectare oyo ajusha kolona biloko nde aloni biloko wana ndeko oyo ozo chance ko somba place oyo bako solana ye olaze la récolte ozo récolte te abako solaka ka arikiperena ba biloko nyose sana kati arikiperena nguba arikiperena masango arikiperena biloko nyose sana kati oyo sana kati ya demi hectare oyo basi basali do numero na biso za plus 243 90 34 34 860. État des droits immobiliers en cycle ED. Donc, chez Nagomemabinoti Awa, agence Nagomemabinoti Awa, Bokutani, Bosona Kolo Loko, Sobo Yokani, Zambonyo Setika, en avis à 2 hectares. Espace Zé Belémé, Ndeko Awa Zana 2 hectares. Oui, Bilo Zolo Babo, Isa, Yabiso Bosolo, Sombi Zamba, Sombi Hectare Nayo, Boroyoka Nanepe, Opesemo Mouke, Bilo Gonyo Setika Layo. Ndeko tala plasa. Yana lubaga Kongo tukufa nzala pamba. Ozomo na biloko nyusu bilone zawa. Angre kote ata mukete. Koto kutumasela angre na bayebi yangu ata mukete. Ndeko koto zaka zama na bango traktere ye baloli. Makasa nyusu wa ver. Etikali fime fime esale ba biloko yo. Nde. Ebimisi ba biloko na biso yo. Oye za penda bio. Bati ata angre shimik mwote. Angre kutu bayebi yangu te. Tala pondu. Owe muna te nguba, tala nguba yeyo. Wana nguba zo bima. Rema. Tala kuongo tozo kufanza la pamba. Deme hektara kasali ya me. Rekolte wa kuzo awa. Vrema uka mwango. Okobenga shena biso na place 243 90 34 34 860. Nadibye awe zali demi hektare. Eza en hektare. Demi hektare owa sali bilanga wa me. Espasa ndeko zote kasali na 10 hektare. Eza disponible nda chao na marche. Donc, bo bengi chen na biso, to ye bo komi awa, bo pese mbongo, a mezire 2 hectare, kuna eza kote abatu, mende kwa zaka na 2 hectare awa, oye tikali po na responsabilite na ye. Po nyo sasi ya teka, a bomba po asala bilanga, bon, makampe ye la kabatu ye liye, doza oblija koteka ngo, a rekipere mbongo asala ba bezo na ye, po eza zamba na ye. Benga biso na plis 243 90 34 34 860. Tala biso zo kufanza la Kongo. Tala pondo zo bima. Tala milona nyoso ndewe zo bima. Do kita vu ya kusala makasi to sala bilanga. So to sala bilanga vrema na ebite nzala soki yo zala suna Kongo. Awa na plato ba ebi na bango angre ata iloko te. Ba ebi ata iloko moko te o angre zala ka boye na boye. Bango ka zama na bango babaloli babaloli baloni biloko na bango bale. Babaloli baloni biloko ba ye. Mais revenez à Bilo Nyonso, pour s'abonner massivement à la chaîne Abisso,
ba merveilles za belé surtout na domaine agriculture toza wana mieux placé pona ngoto toza na ba agronome toza na ba tunyonso o ba kosongo na misala misala mboko esala mana ba tracteur za na maboko te o benga muto o sa te muto lo ba ko longa matisse mais ba misala nyonso za tracteur asali yango asisi yo yeka kolona donc na sme merveille na bino ane malamu to banon malamu 2 hectares ont disponible na yepsi bene na ber kolo ngwa za na besoin mbongo komi na problème mbongo azo teka pina ba biloko za na kati soko yo sombi yango o récupérer biloko nyonso boyokani mwanda mo pesa e tika yo libera seko za na bilja olia récolte mbalo olia ngubo olia masangu olia pondu nyonso zo mona kati bilanga we plus 243 90 34 34 860 bo s'abonner massivement na chaîne abiso ba blog ezali vidéo za mukuse na kati wana mais soki kesu ezali obengi soko bengi ozinga te otiki voz bo très souvent na zamba kotoyo réseau za la bien te so mono bengi ndeko zoya mbate cha voz era okuma na place ya réseau na kodira uzong sela yo so mono pe mutune za kotuna poser soko mono zoya mbate opposé soit au komi eri nyonso na kosisa na répondre nzamba pambola bino to banane elongo malamu na babona nga sika et puis bo s'abonner bobo sana te soko koti na site na ngai fu o s'abonner e dei état des droits immobiliers en cycle yango wana chaîne yango wana bo s'abonner massif ma soko koti o s'abonner kozwa bilo ke belé et belé belé na domaine biso agriculture ma pangu ba hectare tutu misala nyonso wanto sala même bilanga to sala soko lani pe komona pe ba bilo na biso bilanga o to sala nzamba pambola bino bonne chance da bino nyonso nyonso kile kamalamu merci beaucoup ciao.